Esengo mingi ongambo abiso tosunga na television ya kobete bozani ebele liboso ya baitando ike pona kolanda magazine poncho na mokolo ya lolo na ngoto pesibino mbote tofungo la bongo basango na biso awa na kimbanseke avenue révolution esika bakulu na bae kosala désordre ya makasi na ndenge ya kosakana te bapandi bureau babuki ba porte ezalaki ndo pesi mbwa mbwa aboyi na bapolisier babi bongo na kokima totala reportage ya Fabrice Dilonga. Na Kimbanseke, quartier 17 mai, ba kuluna ba kei ko panza poste la police, oyo ezala kiwana. Ezo kamwisa batu po, ba polisye ba beti, tout la mwisi ya zaza. Ba mesa nyonso na ba dosye ya batu, e panza ni nandenga ko sakanate. Population, ba leli. La po batu aboye, talande tiye pina aboye. Aye banya na ki fort ba sala ka ba coup de chapeau na souci atou. Conseil nini opesa na ba jeune conseil. Bon, conseil nazo senga na ba jeune na biso ezaka akete. Omoni noko ba yeba noko na koluka la. Ozo comprendre, ozo luka la, soki musala osale zate, mwa coup de main mwa banini ba musuba okumba ba moto mwa banini pona akete, mwa 100 francs ezanga te. Ozo comprendre. Mais koibe eza mabe. Kokata batu machete okozwa nini, ozwi chombo ya 100 dollars. Olie osali kindumba na cheche memelo eloko moko te me via mutu o bloqué ango donc ezama be ba jeune ba spatika musala wana ezama be sala bango nini na mutu na bango ya kufaka ba betaka masaso ya kufaka nde ya ngomunira ndo wana tile le za problème na bango na sociat oyo ayo eloko eza po afu ba renforcer la police oyo ezana be le maté. Mais les mazos à la yé m'ont coûté un incident. A Osukawapi. Nde le réseau Boma a venu au yon à la police au yango. Sopé la police au Zali à Wate. Ma boutique au yon son mona a été enregistrée. Baba no kota na boutou, baba no yibabino, baba no bomala batu koto. A partir où tu en as une image de salamaboye, ne au salamon mouke bako marate. Somoni le loba komi a parti que po effectif ezate. Problème au salami awa ya libosona au lobeza ya kuluna. Eza ya kuluna, kuluna eza ya wapi, kuluna eza ya bana moto wana bango kete para. Bana wana donk na kolo ba ikirina bango ba benga rango Arab. Arab wana ba bundaka kontre ba Ameriken. Neti biso mupandi na biso koto mambo wane za larate. Sko rankin wana entre, la police na biso na bango koti neni ni bango ba zalaka soki, ba keko bunda ba bituma na bango kuna. Bake ba bundi peetre dezo na nenge suka, peetre la police na biso akori ko kene po a jamais place l'Etat zali. Akoko ni mage batu baobo mwana place wana l'Etat avant ndaka kapona te azobanga za emo kote bango ko sala mabongo l'Etat na biso lera okenda sala intervention ke a rekile ba okuna bazonga chape ba omwa calme ale ba oya biso koto ba omona mabe il faut ba ya na attaque tina ni va point chaud o en attendant point chaud o tito tchango ba makama mabe banda koleka makasi tozala na général. Général lera ko kufa to komi mona ke to komi insécurité ne to senga ka ke batela biso point chaud o. L'herbe est au point chaud et règlement au salamaye, roi à Banawana Kuno, Nabisio Barabuana, Yewana Bango, Nanamba menace au Bango Kenner au Sala, Yaye qui a commis quoi est-il à niveau Azoa policier, aboto la police armée. Et Salaki qui est policier Salapi, intervention de Balaki Sai. L'intervention à policier Salaki, policier Ayobeta et Massassin, ma soeur, c'est peu policier pour maquette peut-être et pas n'a pas ma policier. Police a salé de salut défense, police a salé abomi. Et là, abomi, si vous avez un arabe, donc, comment vous avez revendiqué na compte ya makile ya ndeko na bangonde ba boma donc moi e bati ka biso awa lezi ezate me elo moko na osenga na ba compte na biso peut-être to zana bango na souci ato yo to komi komona ngoke to komi ba autorité ya ba autorité bazali kona la police to komi komona na ba quartier ming so ba cheli bango mo souci ati oyo il fait ozala na ba na quartier bo zala lisanga po na nini ba défense bango le rezo ya biso ba na quartier okokoza na biso belete ata 10 mois 15 to epe to bimito sale intervention mais la police na biso oyo pa capitaine azali na nta sola na biso mais to sala tout to sola na e po na to za na kimia
Pour le moment, police est kimité. Police, si on monte au couti, police est bisotosa. Oui, vide ouana parce que na outu roi bisao que ezana be événement l'équipe a bomi baya ya ba mort dans mon attangeli ouana. Mort dans mon événement où l'équipe est là maintenant ouana ezana police mon autant dimanche na poste azai mon autant des policiers atikala. Ba police belé ba longwa qui a parti en mort dans mon ouana moi ben cesali. Et au sein l'état na biso a renforcé les biso ba policiers a bien. Oye kosenga ke aye a sensibiliser biso ba jeune na quartier to saline ini to komine bomoko to ebande nini ya otambwisa masulu soki aye kosa musana e fallait pas akima biso fo ya tele masa musana ye soki aye akeyi a sali musana ye tango komela awa police sa nini akimi atiki biso na ba problème. Ah biso a na ba soda na biso to daka bien to vanda ka bien likambute. To mona ka ba soda ba uta bangamu mususu ba ke ba luki makambu kuna ba musala ba ba sala fo ba ke suki ba susi ati na bango te ba ya kala susi ati na biso o mona bo ba ba panja biso susi ati ba pandi biso a biloko koyiba to ye ba bango pe sika ba uta te to ye bi bango sika ba uta te na ba soda na ba kuluna to ye bi bango te e sika ba uta to ye bi te to mona ka ba ya sala biso musala oyo to lembi soki aye ko sa musana e fallait pas akima biso. Foya tele masa musana ye soki aye akeyi a sali musana ye tango ekomela awa police sa nini akimi atiki biso na ba problème awa population bazo senga kaka na ba konza la police ba changer bango quelques policiers oyo ba tinda na société oyo na quartier du 7 mai po ba komi déjà na insécurité lenga ko sakana te soki ba tiki ba police ya boye oyo bazo ki makutu mbangu devant le chef to yebite soki le pire ye e kozala ndenge nini. Kokamwa awa na changu police nationale etie ba jeune maboko oyo bazo sepela na tina ete bazwi diplome nzoka na sima esengwana bazende miyibi bazo ibaka bato telefone to landa reportage ya Fabrice Dilonga. Awa na komini ya Kimbanseke na quartier Kingasani de tangu kaka ba resultat examen d'état ebimaki ba kuluna ba sangani na ba élève po ke ba sepela ensemble nzokande kuluna atikali kaka kuluna ba bandaki ko botola bana classe ba sa telephone mbongo soki oboyi ba katio ba policier ya Kingasani de ba tikala ki simate ba kangi ba kuluna oyo ba kei na bango na susiat lieutenant Tambwe asololi. Bon, na zana commissariat Kingasani 2 et pa ya corner Odiko actuellement na za commandant ya régie de zone na Mokali. Alors côté wana vraiment makambu ya mabele ki mingi na publication ya ba résultat avec examen de taux bimaki et bongwani ko sepela avant la base examen d'état mais kominde ya koboto la na ko zokisa. Alors na nuit à 24 au 25 vers 13h to fandi boto zo zela to eta la nenge nini mokole ko ekoleka et tumba moka monene bimi na ngambu ya Kibunda et kiro ba bengi le kento na ba jamaïcain sana boy omona ba e o mi balo moni oyo bango baza ba to le kento. Alors, parce qu'ils ont attaqué, ban à Jamaïque, bah outre qu'au Kunda, Moko et Bembe, à Libota na Bango. Tant qu'on va Kundi na Kikimi, Kozonga, bah outre na Bango na collège Juana, route est agibare, population a subi triste sort nae, Kobuka, Kopanza, banda ko abato, bah boutique et Panzani. Bon, bisous à la régie des eaux pour toi comme Akuna, yo ebi mobilité zate, mais na Mbango moi Muchaka. Tokomi tokuta na bango live na ba mbeli ne ngozo mona wana to landa na bango ti to lobi to utilize la professionnalisme to sa musala ko beta masta cité mais to kokanga bango na maboko to landi ne to kai bango na maboko ndingo muni bazali wana nde to sambisi bango to ti na bango esiko esengele ba kende ko pema bazali batoyo ya yambote to kanga bango deja mais ba kenda ka ba bimaka alo mbalo to ju bango susu bazonga lisu tuzo zaka sima pona okanga ngambo mususu. C'est un peu comme ça. Je suis un peu comme ça. Je suis un peu comme ça. Je suis un peu comme ça. Père Jean. Père Jean est un lieu habituel. Je suis un peu comme ça. Je suis un peu comme ça. Je suis un peu comme ça. Dernièrement,
Tango ozali ko sepela na esengo nyonso keba yeba nani oyo azali ko sepela na yo elongo po ba misusu baza deja na deuxième regard sima na yo yebela. Toi na kintseso quartier Rifla pasina mawa Croix Rouge écoute ndeko obo ya kokufa bande kone bazali kolela bayibite eloko nini ebomie et pesi pasi mingi na motema komona makambo ya boto landa reportage ya Kikoyosa. Tozali na kisenso na quartier Riflar ndaku oyo bozali komona papa oyo alalaki na kati kasi mikolele kibwa mingi batu bazo tala boye porte zo fuga mate ezalaki nini nzokande asi amikufaki na ekala kata ndaku kozi aliwa na ye eyebanite nde ba bengi sekure kiti ba buki porte na ba service pona ko tala nini ezali koleka ba kutie deja asi akufakala penjoto ebandi ko beba famina ye balobi. La police n'a pas déjà habité à Croix Rouge, n'a habité aux familles. Tomika Kumba, mais Bamboli, la domicile corps, tu évites à Koufilinini, à Salinini. J'amène mon Evi. Abel Pété, j'amène mon Evi. Ezalaka malamu te soki bofani na libota ndeko mosusu azali na chambre azo bimate il faut toujours ko verifiaka nini ezali koleka kote kuna talaka oyo depuis ami kangaki muto ayebaki te baye kosutuka na sima muto asake ndaki kala azalaki maladi ou pas moya koyeba ezali te wana ba service ta wasala enquête nde ba ko déterminer ezalaki nini. Kaka awa na kintseso la police nationale ebongo na kotia elenge moko maboko na moya zalaka we wanzo kande na butu ami komisa criminel koiba pe koboma bato e pesi pasi makasi na kukamwa tolanda reportage ya Kiko Yosa. Jeune oyo bozomona azana ye taximen moto na moi a keko bula kasi na butu a changé na ekan a komi criminel selon ba temo oyo bazalaki awa tango la police e kangaki ye. Oui aza réellement aza chauffeur à moto mais na moi bazo jouer rôle bena ya chauffeur à moto c'est comme na butu a komi kuluna c'est parmi bato ba iba déjà bato ba moto na bango a botolio moto a kim nango c'est ça ba chauffeur à moto alors comportement na moi ils a déjà bizarre ils a trop réglementaire bena. Et ça, il se passe, vaut mieux que le gouvernement congolais ait une responsabilité à ma campagne vraiment. Et il est plus fort.
parce que la moto te, au cours c'est des moto pour misater, mais na moi il va jouer un rôle, il va chauffer. C'est comme déjà boutou et comme il place mon robot, bah comme boutou la bateau la moto. Donc awa insécurité venez à total. Donc dernièrement votre bouc a déjà même si a dit ah mon boule ma gars c'est moi misater. Aza moïbi d'avance et puis aza criminel passé aza ouvre bateau, aza ouvre bilog bateau comme l'État juillet déjà. Il faut passer là qui les droits à qui ne côté l'été comme Maya qui ne. Moi je suis chef de service de transport qui s'est soudé. Tu as suspecté Babilo comme un bébé macassia on a niveau qui s'est soudé précisément la rifle là. Il y a des jeunes qui ont banni la Ningo Sakana. Tout le monde est en moto, comme un chauffeur, Naboutou, comme un criminel, comme une machette. Comme il est en niveau, il y a même des plaques qui ont été mesurées, des plaques qui ont été gammées, il y a des plaques qui ont été parkées dans le poste de la police. En tout cas, une sécurité est ma casse. Donc, c'est la moussala. Moussala a vu ce sunga bango. Na bateau, bateau, il y a un moto, la maman, comme il faut trouver un mot. Na grâce, il y a un service de transport. Tu vois, quand on va monter, même yibi, ma moto, va l'olenge na l'olenge. Gouverneur, voilà, c'est un criminel. Ba poustour, il y a un moto. Bateau, il y a un moto, il y a un ningo, ça canaté. Ba comme il y a un niveau, il y a un plaque, il y a un ningo, il y a un ningo, il y a un moto. C'est pas normal. Tout ça, la moussala, mais sérieux, ça te. Tu ressens la moussala, tu es ici, comme on a vu surtout, retour et autres, toujours difficile. Pour un calacabis au tina mantilla. Non, bah, je suis la moussala, bah, comment tu es un abisso, bah, comme tu es un retour à la chemin à Bango, faut intercalac à Bango. Insécurité, ça m'a cassé. Et qu'est-ce que fait l'homme, na taximen, yon, so, ou azali kobe mayo, tant ou même mati moto à moutou. Yebela, kanga ta numéro na e paske, moutou yon sauté, azali moutou malamu, batuma bepe bazali kaka, katseba oya malamu. Monsala kitoko na police nationale ebi bongo na kokanga kulu na munene oyo aumeli bongo tango molai na kotungisa population ya commune ya Ngaba na quartier Pila tolanda esengo ya bana Ngaba ndenge bayaki bongo na kuluba liboso ya magazine poisson. Tozali na commune Ngaba na quartier Pila lelo oyo evenement ya munene salami ezali grand kulu na oyo ayebana na kombo ya immortel. Ndeko oyo akata kamachete ayoka kamawate, tala lelo ba kangye na ba jilete na maboko, me ba drog oyo ya melaka, purke azanga mawasangu akoza la liboso na yo. Lelo la polise kweli na ye, kimakasi na ye wana, isili. Nyonso oyo ko sala yeba ke leta zalika ka leta alekio da makasi. Yo kanenga lobi. Bonjour, na Jafet. Te nga sala sente, nga na etidia na tanga na ISC. Nga G1. Ezali bakanga ke ngo lobi. Kaka nga bakanga ke ngo lobi, oza na fakulte nini? G1. Oza na fakulte nini? Na sa G1. Oza na fakulte G1. Est-ce que bila ba jeta bo e ko za la tammi nga ko tambona ba jeta bo ba ko selio ba jeta ba ko selio ti ba ko ndlomo ba e ti ba mo ba sa musalo ba mo ba sa la ah o reconnaître que ba ko ba sa musala ba ngo nzambe pe mo ko jiji papa bana oyo kagame sima tale lo ina ye nan yo like sana lo ina ye kagame non ye za mo nan kasa kagame mwana oyo bano ba sala biso musala ao ko bena ba mama ba mbongo ba sa cause ko kene ba mama ba zo lela ba zo le ba ba za suki 10 awa mais ba ye akangambe ba tika liso 9 bana oyo papa a ne ke boy azo ngate mpila oso ki ba soki soki equipe na biso hote bango ba le ba sala biso musala yaya akende azo ngali susute. Vraiment, capitaine Mathieu Moussala na yazo sala, eza Moussala kitoko. Donc, bana capitaine Mathieu yewa, moi kimia etika liko ya men, bango nyozo basila. Aleka ande na bandaku, comme ça na ba jeune nyozo batikali awa. Donc to sunga yeto like saka bango moko na moko. Pona ndeko oyo to zola ksa bino pe population en tout cas bazali belema mabe. Oyo moni bazo tia pena population ya peuple congolais mal à l'aise. Monsieur, je suis là pour la population.
Tangu kamera ya poncho etunye ba question ye alobi azali étudiant na IEC. Me kasi na ndimite ke IEC eko ki kozala ba étudiant aboye. Sans pitié, ibortel, lelo bakanyo. To yebite sokogi okokoma mortel eyokani. Ya monga fula na zamba telecom population ezali na pasi pe na regret mingi ya kotele sambiso te bazali na pasi ya mai na ndenge ya kosakana te na yango baleli bongo liboso ya camera magazine ponso po ete leta ete la bango likambo oyo boye na reportage ezalaki bongo Christian Lutoto Tolanda. Likambo ya pasi ya mai magazine point show e koti kate kolobela yango na 21e siècle oyo awa na kate zamba telecom na komine ya monga fula population ba mona nanu atama ya régie des eaux te ba yebi kutu nenge robine nango ezalaka te ango ba vivaka kaka na mai ya mabulu to ya forage zala na makasi ya ko reserve ba stock ya ba bidon na ndaku na yo pona ko kima mbangu zala na makasi ya ko tambola ba distance pour nakozwa ata 25 litres ya mai. Distance ele ki makasi que population lelo bazali ko belela. Tala neti tata oyo banda bande ko kumba ba bidon et komisa le ko la boxer. Nzoka nde kaka ko mba bidon de komisa ba paquet. C'est un problème to za nango ko to régie des eaux exacte mai za pasi pona to me mal to me la mai il fallait mutina muntu za na ndenge ya ko to ka mai. Ndo moninga pe na fabriquer moi eloko pona na misali sana ndako. Nde problème to za nango ko to. Bato ya régie des eaux batala nanu mboko malamu koto biso toza na pasi ebele soki bacheli biso makanisi ya kitoko ekozala bien pona biso population baza ebele pasi ezaka mai bantu ebele bazo banga pona baya koto pona kamu ya mai maximum pona ni likolo ya mai mai ezate mama osuka osukola te ba oke classe na reta likolo ko lukela bango mai oyo ba konza régie des eaux bota la paix côté oyo ya jamba telecom bo soki population oyo bazui mai ba kokoma pe ba abonner na bino pe chiffre d'affaires régie des eaux et komata bo bosa na bango te bo bango pe baza na droit mai l'eau c'est la vie n'est-ce pas. Colonel Karl Wiss a sali bongo parade pe ayebi na ko présenter bakuluna na ba criminel o batungisa ka population et c'est le mec bongo na commune ya Kalamu quartier Yolo to landandenge population et le baki liboso ya magazine ponso reportage zal ki bongo Christian Lutoto. Commandant ya district ya Funa Colonel Karl Wiss a sala ki causerie morale na ba police na ye kuna ayebisaki bango mibeko oyo ya sika ewuti na ndenge likolo epai ya général Silvano Kasongo. Ye apresentaki pe na même occasion na, na terrain ya Ekanka kuna na Yolo Sud alakisaki bakuluna oyo bamonisi population pasi na bafaux policiers. Lelo tozali na parade oyo ezalaki convoqué par commandement ya commissariat urbain ensemble na badjoint na nga na ba ma chef de bureau en collaboration avec le commandant commissariat, Bamoto Bazaï présent dans ce cadre mobile. Et c'est là qu'il y a une photo renforcée, morale, il y a des policiers Nabisso par rapport à l'actualité sur le fait, phénomène Kuluna. Les commandants Bazaï conscients. Mais maintenant, il fallait que le Basuko Benda Soussmaël ait policier Nabisso. Pour avoir conscient de la profession, le professionnalisme, de épingler ma casse, le connaître sur les instructions, il y a commandant de la ville, le général Kasongo, Kitenge Silvano, notre chef. Ce qui est chef à ça, le Kouana, continuité, il fait à niveau commissariat urbain. Donc, chef APC signal. Il y a un abisso sur le côté de la Colombie. Les Tosali, les autres, conscientisés, les policiers, les abissos, pour la prise de conscience, il y a Moussala, il y a une patrouille pédestre, na Boutou comme na Moï, pour organiser une opération ciblée. Si on parle des opérations ciblées, c'est-à-dire que identifier les Kourouna, les Bazovana, pour frapper Bango. Organiser le bouclage, la patrouille, il fait ça opérationnel, il fait ça
actif. Il y a un lobby dans la police et dans le commandant commissariat. Et ça, la camala mouko sala ba causerie à boye pour que la police ba yé ba nengenini ba kokamba moussa na bango. Population bazalina esengo ya komona pe oyo bakangi neti bakuluna. Naibi komo la ete melongi na ena moni. Na moni. Asaki nini pa na. Asaki kaka telephone nanga na chenet nanga. Argent pire. Na 10 dollars ya pamba pour na nyako tima ko tikanga ndeko na ya mwasi na defo ya boy. Siko singa ba konta solo ni. Na singa ba konzi kaka. Oui. Bako bako sala musala na bango. Tour oyo population ezali na confiance makasi na colonel Carl Lewis oyo a memba kuluna oyo na justice tozali sûr que tour oyo bakobi malisu souté. Wito yango yo banda artiste King Kester emene ya akufa kasi moko ya bafan na ye abeki bona ko mobiliser ba misusu ko ete baiba na kosalela ye muzole kasi akokamwe zalete mwana na ye moko ya mwasi na kombo ya Finiko ayebaki bongo na kotelemela pe ya boyi ake kufunda tina justice tolanda na detail reportage ya Christian Lutoto. Docteur Pitou Monsei, moko ya ba collaborateur pe pil petit ya King Kester emene ya a mona ki tombe ya King Kester ndenge e komi ko beba depuis a kufa a tamutu moko a kipaka yango te a zwa kili kanisi ya kosaye la ye mozole. Ide wana ezalaki kitoko sui fond propre ya kotonga eloko moko ya sai oyo kozala model pona ba artiste ya kokamwa ezali ke ba Monica Kaboye document e outi na paka grande instance oyo ezope ki sabango ko sala inauguration wana e outi e pa ya mwana King Kester emene ya a Finiko ye a boye alobi a yebaki eloko wana te. Docteur Pichu Monsei ye alobi a sengaki autorisation même ti na famille na bango kasiliana mwaye susu a inaugurer yango ezalite na zaki initiative seul alors seul pour que dans mes conseils la grand frère mozole digne ya niveau naï ainsi que na mobiliser qui ba fond propre mutumoko apesingai moyen mon côté na contacter pe mon konzi mon côté bon na kuluba ke bo pesanga ba moyen na tonga mozole na sali yango na fond propre na ngai moko na muroyo via portagi na vivant naï ya ngai na zongisile a sincère après 8 ans ya mort naï alors mozole wana isilaki yango tolobaki lelo to inaugurer yango na nécropole na ba journaliste na ba onyo so balingaki ye mais fort dommage to moni lobby nécropole e benginga po ebisangai ke moyen to inaugurer tombe ya Kester lelo ezalite parce que mwana na ye ya mwasi a kotisi requête na niveau ya justice ke azalaki informé te mais ngai nazo kopesa bino message awa ke famille ezalaki informé par entremise ya mami Mubiala oyo azali grande sœur propre même père même mère na Kester emene ya et mozole wana à chaque fois to sala yango to kenana na ya mami pour aller dans l'évolution c'est à elle ya ko répercuter information na niveau ya bana to ya ba ndeko na ye alors biso to sala yango parce que Kester azali patrimoine national donc mutu nyoso ko ko so initiative mutu musu ba lo ba non et sala mi bien te ake modifier mutu musu ba ko sala western ake ko kitawana mutu musu ba ko sala macadam na venir wana donc chacun a son initiative ya ko sala logo moko na honneur ya Elisa Disvari afimiko mwana na biso opesi ba yuma mpifo Kinshasa mubimba bazai na posa ba ke na ilo na mozole oyo docteur de kana tongana ba mbongo na ye ba misolo na ye mais juste le jour de l'inauguration oyé ko bebi sa makam tolo banini yo mutoza makila ya Kester mais bisu pe tola makila ya Kester pas abanda ko loba toujours après nzambe orchestre King Kester emene ya azalaki mutu ya bato nyoso soki mutu alingi ko kundola mémoire na ye botika ye asala et surtout soki azali na autorisation ya famille.
Nayambo, nakabona na bino na kosa bino ete la police nationale et salim vrai boulot awa na Kinshasa ni de bayako posate bango bakulu na ya mokali po bakena bango inde inde ti na parquet mosala kitoko tolanda reportage ya Fiston Ngesi. Commissariat et la police Kinshasa ni de balalité bakangi groupe ya bakulu na oyo bazalaki ko bunda ba misusu ba bengi bango ba américain ba misusu ba zaïrois ba kuta ki bango en pré-combat de ring ni ko sakanate mais pona la police ezambale ya liboso te ya kokanga ba kuluna oyo ya différents groupes kasi tango ba kenda ka parquet ba libere ka bango kaka ya tour oyo elike ezali ke ba kokende penza ata kanya makase se nde bango ba te ba jeune maboko boeto sepelte po antake ba papa na biso ba boti biso na ndenga kimia bango fo balanda likolo ba papa na biso bango ba komosa la kiyanke kiyanke pe ba osala ya kimi bakangi inosa oke sala ki pokte e bongi fo ba kende botika ka bango te apola e bake papa botari botai nga boete abotai nga fo na lukambongo na bota penatika ele monan papa botingai ke ya baje ba kikulu na boi po ba fasa o boi e sala ratena mboko e basi birga la loi basi birga la loi puisque baza ben civique bazo déranger ba paisible citoyen donc binonde l'état eba bato azui abimisa bango souté po atozo ka keno basala ka plusieurs bazo commettre plusieurs forfaits alors au moins ba bimi lissus en tout cas bazo la bango une décision définitive va subir la loi ah tozali na route mokali marché Ferbois ici ka ya pesi ya commissariat Kinshasa ni de bande ko zomuna ya bande ko bazo terroriser secteur na biso ba civique et puis baza pe ba récidiviste plusieurs fois arrêté na mabere na biso bakay ba prison ba bimi bakay prison ba bimi c'est de neta mabele ningane makasi depuis ba bimi si bango na mesure de grâce secteur est zongé les sous calmé comme déjà dans ma belle mais zongé les sous bazali ba kiri différent ba américain ba msuba ba zaïrois mais bazali yo ba une sélection gain basangane siko ba wo boni somuti prison bazali yo ba une sélection gain tengo zo mona oyo comme on est amputé plusieurs fois arrêté o quartier changa e zoni ngana corona e Adonai o za le roi zo talie au tala signe na e azali non seulement pour na dossier ya extorsion na association malfaiteur mais azape na cadre la musala na boma mutu akimi mere la kote na oui même baninga bazala na ba dénoncer déjà ya moninga ya joie ya terrain niao un grand voleur qualifié pec boulona na solela bino oyo bopoli na bino mosala ki kuluna boye bake la police pe eza sima na bino soki kaka bakangi yo okokende kotuna ngato okende wapi sengi na bino ya papa mama bote ya bana na bino balanda mosala ate ya maboko me kikuluna eza mabe. Merci lisusu mingi magazine ponche pe sibino merci peten esengwe ko bete bozala ki ebele ya kolanda biso webete na sima ya kamera ezala ki bongo merveille juma pe na montage becker soki nzambe azongite tokutani mbala ya sima ciao.